bakonse ya mabe balama pesaki bakonse oya ngokole sazali kolobela ete balame oyo a introduzaki Israel na immoralité sexuelle kende kotanga na révélation na Apocalypse 2:14 nde to niati deja première place oyo kolo sazali kokonfirme ete balame si bien ke bamate ya nyonso outi kolekisa tozaka kolobela presque malamu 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 toza mpenza kokanga mabe ya balame te mais awa ya liboso kaku tokangi yango a introduzaki ba immoralité sexuelle. Ba immoralité sexuelle yango ekotisaki Israel na trouble moko ya kosakana te. Mutu su tomonaki na bamisala ya boye na banza ezali Aitofel. Aitofel na banza yeko oyo apesaki conseil ya mabe epai ya nani ya Absalom mpona kokonseye koma akoki kokangela roi David malamu malamu na ntango Israel ekotaki na bitumba entre papa na mwana ki roi David na Absalom. Voire même ke apesaki ye conseil ke zwa basi nyonso ya papa na yo apart mama oyo abota ye ke tambola na bango se comme ça oyi kozwa makrete na ye moto na ye ezali wana soko zwi basi na ye esili e se comme ça roi David azwaki na Jerusalem na banza ba oyo tolanda ba histoire yango totala yango na Bible okoya mokomoni te nkolo Dawidi azwaki basi na ye nyonso na oyo propre mwana Absalom akomisaki bango kome basi na ye atambola na bango na nko mpona conseil azwaki epai ya papa oyo ale plus sage oyo Aitofel nde yango wana oza komona ete roi David akangisaki basi na ye nyonso na bango tu asalaki bango na baprison. Balame awa baconseil apesaki biloko oyo tina data lelo question ezali eske ezali komona na te okoya komona ete basi baza toujours koutilize bango basi bautilize bango na banzela ebele meme na baleadership na bapolitike na biso ya mikolo oyo okone okuta roi Baudouin landa histoire na ye na reine Fabiola ezalaki ku monte par des Hollandais na bataille ya ba Albert kutu na mosika mosika bayeba ja ete Belgique un petit pays mais ezalaki ja trop riche likolo ya richesse ya mboka oyo babengi nkombo ya Congo alo mpona kokabola richesse wana na Europe po repartio ezala bien il fallait quand même Belgique baglisse na mwasi mosa une étrangère mais histoire wana tokolobela ngo te parce que ezali mpe na bavide mwa mingi na part nanga na connaissance na ngai mais basi kaka oyo tozali kolobela olingi komona koma bamakambo oyo elekelaki kende kotango na mokanda ya Josué 13:22 kuna wene komona koma balame na minito alingi kokufa parce que Josué azalaki mwana moke empona information na yo na ntango babitumba oyo ezala koleka entre bamedianite na bana Israel selon conseil ya balame contre kokweisa Israel et il avait bien reçu son plan ku yango ezalaki bien monte esasa resi toza koya poto lakisa bino koma ku yango ezalaki monte ekoma esasa bien resi mpe ekotisa Israel na désordre na saga moko ya kosakana te okoya komona ete Josué awa aza kokonfirme yango parce lui etete na enfant na ere wana na age mike mike il avait vu tout cet scénario amonaki yango liwa ya balame ezalaki ntango bitumba ya pior wana ekoti eye makasi plus de 23,000 bato ya bana Israel bakufaka na jour yango ende ye moko mpe balame bakangaki ye wana babomaki ye babomaki ye na place wana bien sûr ntango babomi ye nde makambo ya koliwa ya ye dani balame oyo tokolobela ngo te me toyebi ke awa balame asili kokufa me tokende kozwa mwa repona biso ntango tozali kozonga bongo toyeba ye mpe kokompare mpona nini mateya oyo eyeli ngai na yo mpona nini nkolesa azali koloba ete na eglise oyo ya Pergame bozali koteya doctrine de balame doctrine de balame tosili komona ete doctrine oyo ezali kointroduire bato na ba erreur ezali kointroduire ba diema didiema parle parce que puissance ya balame na ba émission euti koleka tolandi yango elobeli ete balame aprofitaki na baparole de dieu oyo bapesaki epai ya abrahame ete oyo akobenir yo ngai mpe nakobenir yo oyo akomodir yo ngai mpe nakomodir yo biloko wana yango te ezali koleka na société na biso nde fase mutu okende sikoyo ya application ya mateya ya nzambe mateya ya jésus christ ya apocalypse 2:14 eske doctrine ya balame na société na biso na village na biso kuna na baeglise na biso na baeglise amerike na baeglise londres baeglise ya paris baeglise ya france na baeglise de reveil eske ezali koleka te place ezali ete batu mpe bazali koinfluence batu ke nzambe alobi na ngai boye yela ngai kitukutuku tindela ngai communion sala boye parce que nzambe alobi bongo eske bapasteur baprofete bazali pete oyo mpe bareunie ete ngai namonaka ngai nayokaka
Vous bénissez ma famille, vous me bénissez et vous serez bénis. Est-ce que Batu Bazali peut-être va comme riche na vina bomba vandi kaka basala kate ba kenda ka eloko moko te kaka population e kenda ko sala e yela ka bango parce que e bango ba kya solo parce que e bango ba famille kya solo ba vanda kaka ba pata la ka bazala ko ko vimba ka mabumu na bango eza ko yaka nini pona nini parce que bazana clan x y z bazana clan ya Balaam. Maintenant, je vais vous continuer. Frère Nabino Joachim, Zambouana Katina, émission Oya, la vérité, tous les dix kakakolobe, la doctrine de Balaam. Alléluia. Na taya Herode,
Mais vingt ou yoga comme erreur, tu yoga va erreur. Bah erreur de bazar qui est bien, bah erreur de balanda na qui, bah erreur de bazar qui fait mal à Israël, c'est n'importe qui. Bah vingt tu connais ça, car c'est bah erreur de bazar qui bah italien, ce sont des romains. Mais avec un bon bazar, quand on va gagner un contrat, eh, na na on cause au gouvernement ya côté ya bah Israël, nous sommes là qui nous colonisons, nous dirigeons, nous et pour vivre carte la cabine sous taxe à wa na Roma. Bah erreur de famille, nous bangonde bah bazar qui contrat wana. Kwa kumona ete Herode oyo abomisa Antipas oyo abomisa kabana nataya yankolo Yesu azamu mususu. Mwana ye Filipe tango yeko zwa kite wakonzi basi plaso ya luka kayangoyo. Ete na molimo ya doktrine ya Balame batu nyosu wa profita ki mayele ya koma Balame azula ki Israel. Hawa peo kwa kumona ete mwasi ya Filipe oyo amontaki papa ne kupozwa plaso na ya Herode. Tango yeko bala mwasi na liboso, makambo yeko yeba na ete, ye mtu amonte papa na yeku ya ampozo ni mapo Herode wana akwa kwa kufa, ye pi balongola kena kiti wana.